Seigneur, manifeste-toi. Tu es le Dieu de paix. Tu es le Dieu d'amour. Tu es l'incomparable. Tu es l'invincible. Avec Jésus-Christ, nous faisons des exploits. Il écrase nos ennemis. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit loué. Que ton nom soit exalté. À toi la gloire, la grandeur. Dans le nom de Jésus. Règne au milieu de nous. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs, il est le maître des maîtres, le tout-puissant, l'incomparable, l'invincible. Règne, Seigneur Jésus-Christ, règne. Règne, Seigneur Jésus-Christ, règne. Amen. Alléluia. Il y a solo ton côté, les mapola kotanga, na mukanda la Daniel chapitre 6. Dans Daniel chapitre 6, Bible était verset 1 Torquita. Or Darius trouva bon d'établir le royaume, d'établir sur le royaume 120 satrapes qui devaient être répartis dans tout le royaume. Il mit à leur tête 3 chefs, au nombre desquels était Daniel, afin que les satrapes leur rendent compte et que le roi ne souffre d'aucun préjudice. Mais Daniel choupassait les autres chefs et satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait l'établir sur tout le royaume. Alors les chefs et les satrapes cherchèrent une occasion d'accuser Daniel en ce qui concerne les affaires du royaume. Mais ils ne purent trouver en lui aucune occasion ni aucune fausseté, parce qu'il était fidèle et il ne se trouvait en lui ni faute ni vice. Ces hommes dirent, nous trouverons aucune occasion d'accuser ce Daniel, à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu. Alors ces chefs et ces satrapes s'assemblèrent vers le roi et lui parlèrent ainsi. Roi Darius vit éternellement. Tous les chefs de ton royaume, les intendants, les satrapes, les conseillers, les gouverneurs sont d'avis d'établir une ordonnance royale et un décret ferme portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressera des prières à quelque dieu ou à quelque homme, excepté toi, ô roi, sera jeté dans la fosse aux lions. Maintenant donc, ô roi, établis cette interdiction et signe le décret afin qu'il soit irrévocable selon la loi des Mèdes et de Perse qui est immuable. Là-dessus, le roi Darius signa le décret avec l'interdiction. Lorsque Daniel sut que le décret était signé, il entra dans la maison, dans sa maison, où les fenêtres de sa chambre étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem, et 3 fois par jour, il se mettait à genoux, il priait, il louait son Dieu comme il le faisait auparavant, au nom de Jésus. Amen. Merci Seigneur Jésus pour ta parole. Amen. Moligami kati na nkolo tolingi tosambela pe tosi tosambeli toza kokoba kosambela parce que elobami ete moto oyo aza capable na kosambela aza capable ya kosala makambo minene na bomoi na ye. Soki losambo eza moke ndeko okosala eloko te, okosala eloko malonga te na bomoi na yo. Mokili ekomi na suka, mokili ekomi na suka. Makambo ezalaki mabe oyo bato bazali komona mabe, lelo bakomi komona yango malamu, lelo ekomi malamu. Mokili ekomi na suka oyo ezalaki kosalema na nkuku, lelo ekomi kosalema polele. Oyo ezalaki kosalema na butu, lelo ekomi kosalema na moi.
mokili ekomi na suka. Soki losambo eza moke, osa eloko te. Mokili balobi au grand mot, grand remède. Soki bokono eza makasi, lukela yango kisi ya makasi. Soki pasi ya makasi, lukela yango solution ya makasi. Soki nkoko so mikakatano eza makasi, lukela yango losambo ya makasi. Molinga miko sakana vi na yo te. Mikolo eza okelo kwa mopepe. Bomoi mpe eza koleka. Bomoi ya moto eza lokola. Molai ya bomoi ya moto eza lokola molai ya loboko. La main. Alléluia. Bibelobi bomoi ya moto eza lokola fololo. Ebimi na tongo efongwami. Nde omona fololo ezofongwama. Fleur. Efongwami na tongo. Elakisi bote nango. Kaka na batongo wana. Esiko lokola bamoyo ezobimo ya makasi. Nayebi te soki ekoma na 17h. Kaka fleur ndenge afungwami wana. Ti tokoma na pokwa. Ebandi kofane. Ebandi kobeba. C'est ça la vie d'une personne, d'un homme. Soko ozolekisa mikolo. Ozolekisa mikolo pamba. Ndeko na ngai ozolekisa bomoi na yo. Mokili baloba on ne vit qu'une seule fois, c'est-à-dire bango baloba on a ndenge boko péjoratif kwa luka kosala wa ko kosala. Mais bomoi eza mukuse. Salomon alobi bomoi ya moto eza mukuse mais plein d'agitation. Ka yango wana mukuse wana olia te ezala esengo na esengo mais eza kokoso mikakatano pasi komata kokita. Soki losambo eza moke okosutuka bomoi yango eza kokende. Bien mena ebisa o batu mususu bakanaki te na ba age o bakomi lelo oyo. Ekoki kokomela bango sanke asala eloko songolo taka asala eloko paka. Ndenge banda kotanga na mayele azalaka nango akanaka teke akoma na 25 ans azwi diplôme te. Diplôme d'état. Azalaka tellement mayele abandaka na mayele. Mais sima ekomi eloko mususu. Mayele ezali me mbongo kotanga eza te. Mayele ezali mais situation moko eye. Ndeko na ngai, il faut prier. Il faut profiter de temps oza nango ozoloba. Osa ba déclaration. Ba musu ba ko koso obimisa maloba te. Yo nzamba pesi opemo ya koloba. Posa ba déclaration pour la bomoi na yo. Oh Seigneur. Bible bisi biso epai totangi awa. Mokonzi Darius. Nazaki na bino mokando na Daniel. Nayebisaki bino liboso mokonzi Nabukadnezar. Nekoyebisa bino mokonzi Belshazzar. Po ete Nabukadnezar akufaki. Mais ntango natalisi bino Belshazzar, ndenge eteni ya loboko ebimaki eza kokoma. Parce que asaki bisalasala Nzambe abomi ye. Abi akaboli apese amoni aza pambaka, aza léger. Yazo kanisa aza mutu munene. Mais Nzambe azwi apese ye. Amoni aza pamba diviser royaume na ye. Apesi ndambu na Perse, ndambu na Mède. Pe atie fin na royaume na ye, atie pe fin na bomoi na ye. C'est-à-dire bomoi ya moto, l'homme n'est pas maître de son souffle de vie. Moto aza ye moko maître ya bomoi na ye te. Ndeko, soki lo sambo eza muke, mais bomoi oya yo, ekoki kokima yo na maboko. Ekoki kolongwa na maboko na yo.
Et on va perdre yango sans le savoir. Bon moinayo. Babylone n'est pas maître de son souffle. Nana ebaki ke mutuka moko ya ben. Eko ya eko si la frein. Eko lokota batu na nzela. Bamusu bazali kozonga ndako, bamusu baoke misala na butu wana. Bamusu bazali na mituka baozonga ndako. Aza mutuka na ye azozonga. Amwe mutuka musu munene ye lokoti oya ye. Nana yebaki ke bomoi na ye kosila place wana. Nana yebaki. Na miniso tozoba baaccident salemi ebele par-ci par-là. Noki babete biso liso mususu. Tata musu aza koya na mwasi na bana na ye. Balokoti bango. Fami mobimba esili histoire abupia. Tata na mama bakei na bana batiki eloko te. Babaka tobota ata so tokufi bana bakotika me batiki eloko te. Na bango na bana bake mokolo moko. Bebisi biso musu esalami awa na limete awa. Mutuka ye na ebite chauffeur zaki ndenge ni akoti na sa mutuka munene. 28 personnes bazali na kati nyonso bakufi. Donc bazo benda bato bazo bimisa bazo benda bazo bimisa. Tata moko autaki veye azaki na kati wana. Ye azali kolala. Aokaka boum. Tango asutuki. Atali ba telefone comme ebele na maboko na nzoka ba telefone bato bakufaki. Azui oya ye. Aluki moyen abima. Tango zoko bima bato bakingi bakima. Ya bitenga akufite. Ngana za bomo. Alléluia. Autaki veye. Alalaki na veye takende ko sinzela na veye. Ndakomi kolala na mutuka. Bamingi bayaka kolala na veye. Oye mona veye oyo sambelo komo kolala na veye. Soka lala na veye na kufi na perdre bon moina ye. Mayaki na veye aye a veye alali ta fongolo miso. Aye kolala ndela mutuka. Alléluia. Mais malgré kolala na ye pour la question que soki nzamba za ko batela. Oko sala effort moko te. Babi mutuke nye frère comme mukiao. Bazo benda bato robenda. Ya bimi. Abimi mobimba. Na téléphone na ye. Na sac na ya mukaza ki na abimi mobimba. Alléluia. L'homme n'est pas le maître de son souffle. Belshazzar alangwa ki ase bisala salame Bible lobi nzamba mettre fin na vie na ye na lolengo ya kanaki te. Akaboli royaume. Azui royaume oyo apesi na Mede oyo apesi na Perse. Bible lobi oyo ayaki na nsima na ye nde oyo totangi oyo roi Darius. Darius aye. Bible lobi atie batu bakonzi abilo kwa mboka yango eza munene. Babylone ezalaki munene. Atie ba chef 120 satrape. Baobenga bango ba satrape 120. Atie bango na ba région ba province nyonso epai bato ngo bazalaki. Mpe aye kozoba mususu misatu atie likolo na bango. Na kati na misatu wana batie Daniel. Donc Daniel azalaki na kati ya ba oyo bazalaki wana. Mais la Bible lobi roi azalaki déjà na posa ya kozwaye atie likolo na ba oyo na misatu wana. Bango pe bamonaki yango. Alléluia. Bato wana bamonaki. Balobi parce que Daniel azalaki ko surpasser bango na intelligence. Bien aimé na ebisa bino pe wape ute mayele ya Daniel. Parce que Daniel azalaki ko sambela. Azalaki ko lia biliali ate. Azalaki ko luka nzambe. Aboyaki bile ya roi. Yango nzamba apesaki ye intelligence 10 fois plus supérieure que ba o nyonso ya mayelo bazalaka. Soko ozoluka nzambe ozotanga Biblia, nzamba akopesa yo mayele, akopesa yo makasi, akosalela yo ba faveur 10 fois plus koleka ba o nyonso oyebi bamata. Bible lobi à cause ya mayele oyo azalaki nango euti epa na nzambe. Roi bandeki koluka sikoyo amatisa ye likolo na bamisatu wana. Bao misatu wana babi ekosalema bongo te. Déjà Daniel oyo
roi aza komipesa mingi epai na ye. C'est-à-dire nayebi te so Daniel mpo azali koyeba position na ye te, mais je crois que Daniel lokwa azalaki moto ya losambo ayeba ye position na ye. Bien aimé, position na yo ndenge nzambe aza komona yo etant que mwana na nzambe, yo ozoyeba yango te, yo oza koignore yango, mais banguna na yo bayebi yango, bandoki bayebi yango, bato na soloka bayebi yango, banganga kisi bayebi yango, bao batalaka yo bamoni étoile na yo, bao batalaka yo bamoni koza mwana ya nzambe. Bible lobi na baoyo nyonso bandimeli ye, na baoyo bayambi ye, apesi bango mpifo pouvoir ya bango kokoma mpe kobengama bana na nzambe. Alors kozala mwana nzambe eza eloko ya moke te, lokolo otangaka Bible mingi te, lokolo osambelaka mingi te, moyen omona position ya mwana nzambe na mokili eza ndenge nini eza te. Oza kotala ozomona ko oza kozanga, ta mosusu kozanga wana ozangi te, oyo oza koluka wana ezali, eza zingazinga na yo. Baya kotangela bauti otangela biso awa, balobi basatana atie babikuke ya mabibende mpo oyo ya yo omona yango te. Baboswi na yo mosusu eza ekundama enfoui mpo yo mona yango te, okokozwa yango te. Me na biso biloko nyonso oyo eza ya yo, ezala bakangi yango wapi, ezala bakangi na soloka na kindoki, to mpe yo moko oza na kapasite ya kokota na boswi na yo, yebaka yango eza kaka ya yo. Alléluia, alléluia, eza ya yo. Me okozwa yango ndenge nini? Okozwa yango na losambo. Soki losambo eza makasi, okoyeba kozwa yango. Daniel ayebaki awa naza likolo ya 120 satrapes. Alléluia. Omo biso za 24 provinces, mais bango za combien? 25 provinces. Mais 26, non 25 na Kinshasa 26. Alors bango bazalaki na 120. Na 120 wana, watie 3 personnes bakonza 120. C'est-à-dire par rapport nous se demander qu'il y a dans 120 wana, peut-être bakabolaki na 120 12 fois 3 égale combien? Égale 4. Donc bakabolaki 40 provinces na bango nyonso misatu wana. Oya zwaka par rapport à 40 provinces, ça c'est pas roi. Mais roi azaki sikola likanisi amatisa ye Daniel amata si likola ba wana mende bazali misatu Daniel amata ko ba likona bango. Bamoni yango. Alléluia. Bamoni yango. Babito kotika ete akonza biso. Nebisaki bino que Nzambe atiaki ba Meshach Shadrach Abednego position apesa bango roi Belshazzar. Non, Nabucodonosor atiaki bango ba chef ya ba sorcier, ya ba devin, ya ba magicien, ya ba astronaute nyonso. Nde nayebisi bino yo nde oza mwana Nzambe, ozalaka chef ya bandoki. Oza chef ya bandoki ya famille na bino, oza chef ya bandoki ya quartier na bino. Mais yo moko ozomiyeba te, moko ozomona museketa yo ozokima. Mais oza chef ya bandoki, oyo ozokanisaka bango nde batimi museleke te, ozokanisaka bango nde baza na nyau. Mais yo chef na bango, meta ndenge oza komiyeba te. Bon bayebi ke yo oza na pouvoir koleka bango. Nakanisa ekuta kosepela nde ekuta ozotala eske nga nakanisa ekuta kosepela. Alléluia. Oza chef na bango. Et maintenant Bible lobi ba wana bazali na Daniel bamoni déjà que roi azolinga matise likolo na biso, toluka moyen esalema te. Bameki kofile ye batala vie na eza ndenge nini eloko te. Alléluia. C'est pourquoi il faut kobanga Nzambe. Alléluia. Babi en tout cas awa Daniel aza honnête, aza correct. Moyen kokuta na mbeba eza te. Il faut to kota siko na mobeko Nzambe na ye. Alléluia. To kota na mobeko Nzambe na ye. Loko Nzambe na ye lobaki okogumba mela bikeko te. Biso awa tokosala loi, tokoyebisa roi
a signé loi wana que mutu nyonso pendant 30 jours akogumbemela nzambe mususu te ekeko ya mutu mususu te obe ekeko ya roi basali ekeko moko boye ya roi batelemisi wana babi roi yeyo bato nyonso bogumbamela ye babi tokotala lokola Daniel ye agumbamelaka ekeko te tokotala ande tokokanga ye babi mutu akogumbamela ekeko ya roi oyo te tokobwakela libulu ya bakosi mpo ozalaki na libulu na bango bankosi. Alléluia, alléluia. C'est comme ça dans la sorcellerie. La sorcellerie, c'est la raison pour laquelle on continue kita. Babi, tu resales ebo, bah sepeli déjà. Non, bah je attends moudon, tu bah sepeli. Ça dit bah ça on manifester qu'on dit ma maman. Bah sepeli, bah beti ma bonko babini. Babi to juillet. Mais Daniel, l'Orazaki, homme de prière, homme de foi, homme de la parole, homme de la promesse de Dieu. Bilaka nzamba yebi, monnaie nzamba yebi. Bien monnaie nzamba to yeba kangote parce que to sambela mingi te. Soko sambela mingi nzamba ko fungola o makanisi, ako fungola o esprit, o banda ko sentir ndeko zo sentir te. O banda ko sentir présence ya nzamba. On va nous sentir présence à ba ange. On va nous sentir makamususu. On va mona makamunyo comme ni pepele pété. On va sosoler te moko azali à l'équipe batunyoso. Le maître de l'univers, le maître de tous les esprits, Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ. Le maître de tout l'univers. Asa maître d'esprit nyoso. Si on entend la Bible, nous allons éclairer. Les gens vont Illuminati, mais en réalité, nous allons éliminer. Nous entend la Bible, nous allons éclairer. Nous allons pôle, nous allons tu vas commencer à sentir des choses, même tu sens que non, c'est l'on qui est en côté. Parce que l'esprit nous a développé. Mon livre nous a développé. Discernement nous a développé. Condiment nous a développé. Alléluia. Daniel, à moi il m'a camé sur la comprendre. Abi bazo lukande mutu nangai. Bazo luka mutu nangai. Mais nzambe na makambo wana atikaka batu basala, bandoki basala. Po yebi que soki yo tie kondime pa na ye eloko moko ko simba te. Or nzambe tanga tika kana aza ko tika pe po yo omona loboko na ye parce que yo oza besoin ya mokolo kino mokolo omona ka loboko na nzambe po emeta za na yo. Mais pour mona loboko na nzambe il faut résistance ezala. Il faut pas telemela yo. Il faut pas yina sans cause. Au sel bango eloko te. Ba teke longino ba yinyo ba siliki ba fingi yo. Alléluia. Alléluia. Bible lobby. Toute langue qui se lèvera en justice contre toi, on condamné à go. Le lémonio se côté les mains, et ça n'a pas la bala, ben ko koselo likambo, ben ko lobelo boye, et ça va mieux na tribunal. Le lémo ils ala ya zuzi, et ça la avocat ya adverse, ya adversaire, et ça la moto, songolo influent, abimi sur le monaye, pour le télémela yo, yo osana pouvoir, ya ko katela le lémo na etumbu. Oyebisi lo le moale lobi kangama na palais nanda kulikolo moni ya palais kangama na palais koloba eloko te pe boye pona kosamba bazali na malobe belo moni maloba nyonso esili bango. Tu es capable ya kolongwa maloba likolo lo le mona bango oza capable ya kokondana lo le mona bango kangama na palais lobelo côté. C'est la parole du Seigneur. Enkolo alobi so ba préparer arme contre yo donc ba kosisa ko bongisa arme wana et ko ça la briser. Bongisa mutu mususu akoya ko briser yango. Enkolo alobi toute arme forgée, ya liboso za toute arme préparée. Mais si ça toute arme forgée,
C'est-à-dire bazui penza arme baki kolamba yango. Alléluia. Toute arme forgée ba blandi yango bango moko contre yo et kozala sans effet et ko beta te et ko sale lo côté. Père alobi lisusu. Alobi lisusu. Abi, s'il forme des complots, ça ne viendra pas de moi. Ça signifie qu'il faut réussir. Ceux qui va saler le complot, va côté le likita, va côté le fiti, et qu'on s'y mate. Daniel ebe makambwana nyonso. Avant nae. Abia bazo sali kita contre ngai. Bazo ebisa roi. Basale yekeko ya roi. Poto bando gumamela na zakuna te. Na kokanga mobe na nzambe na ngai. Et Bible lobi, donc basali yango Daniel a apprendre que roi a signé. Batomboli yekeko ya roi. Roi na kufite me basale yekeko na ye. Batomboli yango tout ça. Babi banda ko gumamela. Bibi Daniel azongi na ndako na ye. Afungoli fenêtre na direction à Jérusalem bomo meseno. Alléluia. Alembisi lo sambote. Alembisi lo sambote bomo meseno. Afungoli fenêtre na nzela à Jérusalem pa na direction à Jérusalem ndenga zeko sa bomo meseno. Tongo abuki mabolongo na ye. Midi abuki mabolongo na ye. Pourquoi abuki mabolongo na ye bomo meseno. Akakoli lo sambo na yete. Alléluia. Akakoli lo sambo na yete. Akobi ko sambela ndenga mesala ko sambela. Abi décret ya roi kolobela ngel lo côté. Je continue à prier parce que nzambo nga naza na ye aza le roi des rois. Nzambo nga naza na ye yende akweisi Nabukadnezar. Nzambo naza na ye yende akweisi Belshazzar. Nzambo naza na ye Darius nani liboso na ye. Meta makambo etelemeli yo. Ta makambo etelemeli yo. Makambo kotanga na yo. Makambo bomoi na yo. Makambo musala na yo. Makambo libala na yo. Makambo kubota na yo. Makambo mumbongo na yo. Mais etelemeli yo. Pe lembisi ebuki yo makolo. Kosambele kiti. Okomi olinga kosambela obi eske nzambango azoyoka. Eske kosalema. Eske kwa makambo mikele kete wana oza nango mikeke te fourmi wana. Olembi losambo. Okiti na losambo. Alors que Daniel batelemisi ekeko bafungoli bankosi. Daniel a bien ensemble la candidat ensemble avec la même puissance, la même onction, le même engouement, la même volupté. N'a ensemble la ndenge na ko sambela. Pour la collection loboko na nzambe. Alléluia. Yesu Kristo ayebisi bayekoli na ye o bazali ko yebisa ekolo to zonga mbangu mbangu. Muto asambela ka bangelo kote. Il ne se hâte pas, il ne se précipite pas. Pour atebi kenguya moko ezeza ko sala pona ye. Omoni moko boye ba Kristo lelo to ko mi batela même biso moko. Ozomuno sa be fort pour mi batela. Ozo bateka na moko azo batela yo. Yesu Kristo yebisi bango to zonga mbangu pour que ta Lazare. Te liwa Lazare. Ozo ela Lazare. Eza pour la liwa te. Eza pour le nguya na nzambe s'éclater. Ba desenge ba mona loboko na nzambe. Na nzela ya Lazare. Botika Lazare. Alléluia. Tolingi to sambela. Nina ebisa oke suka ya likambo yebi yango. Oyebi suka ya likambo. Daniel akufa kite. Alléluia. Libulu ezalaki. Bankosi bazalaki. Agumamelaki nzambe. Pe bazwaki Daniel. Babwakaki. Bamobwaki na libulu na nkosi. Pe nkolo ya bankosi. Mokeli na bankosi.
oyo alobaki ke so basali complot contre yo koréussir te, ayaki akitaki ayebisa ye bankosi oyo wana, ne touchez pas à mes oins, ne faites pas mal à mes prophètes. Nalingi komona yo nkosi kotosa ye, mpe bankosi batosaki ye, batambolaki pembeni na ye mpona kokengela ye. Ye azalaki kati na libulu ya bankosi, bankosi baza koya mpona kokengela ye, baza koya mpona kolia ye te. Bankosi wana baliaka te, baza na nzala, mabumbu ekota, matama ekota, bazoluka eloko ya kolia, me eloko musuni ekiti, bateli babi te oyo mokonzi na biso. Ça c'est notre roi, ça c'est notre prophète. Il a l'onction de Dieu, il a la main de Dieu. Complot wana ekosimba te. Nayebi biso complot basali na kindoki mpona yo kosimba te. Nayebi biso pasi oyo bazokanisa eza ya yo eza ya yo te. Nayebi biso oyo bazokanisa ekozwa yo te. Nayebi biso bozwi oyo eza ya yo eza ya yo. Nayebi biso libala oyo eza ya yo eza ya yo. Nayebi biso diplôme eza ya yo eza ya yo. Nayebi biso mosala eza koluka eza ya yo. Telema tosambela Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Belela Nzambe, Bible elobi faut que moi je te répondrai. Belela Nzambe, belela na kombo na Yesu Kristo. Il est le roi des rois. Il est le Seigneur des seigneurs. Dieu le tout-puissant. Dieu le prince de vie, le prince de paix. L'incomparable et l'invincible. Avec Jésus-Christ, je peux te détruire les classes mes ennemis. La belle Dieu Yesu Kristo. La belle Dieu Yesu Kristo abomo inangai. La belle Dieu Yesu Kristo abomo inangala mansela nangai. La belle Dieu Yesu Kristo abomo inangala mansela nangai. La belle Dieu Yesu Kristo abomo inangala mansela nangai. La belle Dieu Bibelo bio nyoso kobela kolo Yesu Kristo. Ono kobela kolo Yesu Kristo kobikisama. Akokangolama, akozala guéri, akozala délivré, akozala sauvé, akozala béni. La belle Dieu Yesu Kristo abomo inangai. La belle Dieu Yesu Kristo kata lisanga. La belle Yesu Kristo na mabota na biso.